Que pasa la grande famille de Mama Kimia? Que pasa mes bayanga sur? Que pasa la famille? Pardon, prenez les chaises, asseyez-vous, on va parler sur des choses sérieuses. Que pasa? Eh Dieu, est-ce qu'on peut faire ça? La famille, vous vous rappelez de notre maman Isabelle, non? Vous vous rappelez de notre maman Isabelle sur TikTok qui fait ses contenus un peu rigolos, un peu et tout et tout. Je vais vous mettre quelques vidéos, vous allez entendre, vous allez comprendre de quoi il s'agit. Mais pour commencer, la famille, je vous prie d'abord de vous abonner, de liker, de commenter. Soyez nombreux à vous abonner. Vous êtes au bon endroit sur la chaîne de Mama Kimia Sarah, la queen de la SAP, la queen des médias, la mère des nations, la famille. Eh, pardon. Nabangi Nzambe. Nabangi Nzambe a bien. Non, Dieu est fort. La famille, quand on vous dit toujours que quand nous sommes sur les réseaux sociaux là, chacun a ses combats. Chacun a ses peines. Chacun a son fardeau. Donc, à un moment dans la vie, il faut se concentrer sur soi. C'est très important. Il faut vraiment se concentrer sur soi. Parce que la vie, là, la vie, elle est compliquée. La vie nous réserve tellement de surprises. La vie est trop matata. Alors, sans plus tarder, je vais vous laisser la vidéo de notre maman Isabelle sur TikTok. Elle était là à l'hôpital. Elle est là à l'hôpital. Vous êtes en train de voir les photos, là, en fait, l'image et tout. Elle est à l'hôpital et tout. Vous-même, vous allez entendre ce qui se passe. Seigneur. La famille, en entendant, je vous rappelle encore qu'il y a nos deux dates sont encore là. On n'a pas, il y a personne qui a fait disparaître les deux dates de Bellevue qu'on dit pour la prestation, pour les spectacles qui aura lieu en France, à Paris, au 13e art. Le 8 et le 9 mai 2027. La famille, ces spectacles-là, ces deux spectacles, ce sera les spectacles de gloire. Les spectacles de, comme on dit en Lingala, nous on dit Yamusuni. Alors la famille, pardon. Ceux qui n'ont pas encore pris les quelques tickets qui sont restés, c'est le moment ou jamais. C'est maintenant, pardon, ou jamais. Parce que vous risquez de rater la chose tant attendue en Europe. Pardon. Le spectacle. En fait, j'ai envie de dire quelque chose. Parce que je suis en train de voir les gens sont en train de s'éparpiller un peu dans les pensées, dans les trucs. En fait, je sais pas. Hein. On parle du spectacle. On ne parle pas de l'humour. OK? Est-ce qu'on peut être clair un peu sur ce point? On parle du spectacle. On ne parle pas de l'humour tout court. C'est 2 journées de spectacle, au fait. C'est pas l'humour au grand sens du mot. Non, c'est pas l'humour que Batobaroyaka humour. Non, Bellevue n'est pas humoriste. Elle n'est pas humoriste. Je suis désolée, mais à moins que Boya quoi prendre un loco à Sika. Mais dans les spectacles là, on aura de l'humour. On aura tout. En fait, on aura presque tout. Mais ce n'est pas que toutes les 2 journées là, c'est les journées de humour à 100%. Non, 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 non. Le spectacle englobe tout. Voilà. J'espère que là, maintenant, vous avez compris. Le spectacle qui va se passer là, le 8 et le 9 mai 2027, au 13e art, à Paris. Ça englobe tout. Et le rire, hein, les émotions, hein, tout ça là, il y a tout là, il y a dedans. Il y a dedans. Mais ce n'est pas seulement l'humour, comme si il y a en mode humoriste. Bien aussi, il y aura humoriste. Aza, attends la pardon, hein. Si on doit commencer encore à vous donner des cours maintenant, on risque de dormir. Alors la famille, je vous laisse la vidéo. Regardons ensemble et revenons juste après. Donc voilà, je serai aussi en live sur TikTok dans l'autre rubrique de Kimia Show Découverte avec le pasteur Nathanaël Longoli. Donc ne soyez pas
distrait, soyez là nombreux, venez soutenir, vous allez comprendre parce qu'il y aura des choses qu'il va parler, qu'il va dire, ça sera incroyable, ça sera un moment de ouf, et voilà, il y aura aussi des révélations, donc ne ratez pas, en tout cas ne ratez pas, je serai là ce dimanche à partir de 18h30, donc voilà, God bless, on y va. Sarah, on apprend, on grandit avec Mama Kimia, Sarah, ensemble on réussit. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Queens and Kings. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Bienvenue chez Mama Kimia. Bienvenue chez Mama Kimia. Queens and Kings. Queens and Kings. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Bienvenue chez Mama Kimia, Sarah. Queens and Kings. Mikolo yo, soko ozosala ba vidéo na yo, bandaka ko déclarer que ces filtres se transforment en sang de Jésus. Nabi français ngo bien, po ba teacher ya anglais, to ya français, baza wana na ba commentaire. On dit pas expliquer, on dit expliquer. Bino bon na biso. Soko beli. Bako pekisa o filtre den. Yo moko okobaye filtre. Yo moko okobaye matalana. Oko makaka. Le sang de Jésus nde komi filtre. Le nom de Jésus nde komi matalana na yo. Ma chérie, tant que ozano na bonne santé, komisa komba Yesu matalana na yo. Le sang de Jésus nde filtre. Walai naebini na oyebisa yo. Liboso baza kopesa nga après 3 semaines, après 3 semaines, après 3 semaines. Baolandisa penza une semaine, bapesi nga une semaine, imagine ozwa chimio ya une semaine, nde naza bo effet secondaire ya semaine passée. O bachaki nga jeudi passé, nano esilité. Nano esilité. Nana monde naza bozo mona na okoka koloba te. Nano esilité, baotia déjà mosusu. Donc o bazotia ekokuta déjà effet secondaire oya liboso. Yeah. Ekokuta liboso nano esilité, batie déjà ya mibale. Bakisi déjà mosusu. Donc ezokimile na nzoto eza facilité. Bato yo babelisa bato bazwaka babelisa bato bazwaka ba traitement oyo nde mutu bakoyeba ndenge nini esalaka. Chose étonnante. Donc kosambela Nzambe eza bien. Eza bien. Donc ceux qui nazotelemisa mutu boye na ba docteur bango moko balobaki yo oza ndenge mosusu ya yo tomona ndenge mosusu oza ndenge mosusu parce que Nzambe aza na contrôle ya nyonso. Malgré bato bazoignore na bango Nzambe mpo na maladi nanga naza mpe moto ya liboso te. Bon bato bazoignore na bango Nzambe mutu na kondima na ye, mutu nyonso aza na ye libre na se ya moyo oyo. Oyo ya kosambela asambeli na ye, oyo ya koboya na ye kosambela aboyi na ye. Ata na Bible kuna Nzambe apesi bato choix eloko na bango ebetaka nga na nerf. Nzambe apesi bato nyonso liberté ya kochoisir. Liberté ya kochoisir, akangi moto basinga te.
akangi moto singa te nyonso ko moi na yo kosambela na yo te garde bandi na yo osambela no te koanvute baninga te ke yo po baninga basambelaka nde nzambe apesi moto na motu liberté soki okosambela yo kaka soki okosambela te yo kaka yo soki osambelaka nango te komema bato nyonso mpe tu basambela ke bato nyonso mpe basambela te te bongo te taka yo osambelaka te biso okangaki yo na makasi te biso okangi moto na makasi te sikoyo biso toosambela yo okanga biso na makasi ndeni toboya nzambe oboyisa biso foi oyo toza nango donc na badokter bango moko balobaka batémoignaka priere na nge ezalaka nzambe bango balobi bango nde baza na bamesure badokter au niveau banini boye na epa nzambe epa na yo niveau ya maladi ezalaka te obikisaka bamaladi nyonso abikisaka bamaladi nyonso donc soki nazotemisa motu boye eza grâce à bapriere oyo ngai naza nango na kondima oyo ngai naza nango na kondima epuis oyo naza nango na kondimela basali ya nzambe nyonso oyo bazosambela mpo na nga nazoyamba bapriere na bango nazondimela yango ke nzambe aosala apartir ya bapriere wana merci Rich à partir de la prière wana nzamba osala même ici batie ba pasteur na défi baya pourquoi baza bato babikisi baza ba vrai pasteur baya basambela mpona nga na bika nzamba ba défi aza na bomoi nzamba ba défi aza na bomoi d'ailleurs nzambe alandaka baoyo nyonso bato baoloba te soki nzambe alobi kuku Yolande soki nzambe alobi abikisanga aobikisanga mpo ye moko alingi soki nzambe alobi azwanga akozwanga mpo ye moko alobi andimi ke nazwa na ngai ye eza te mpo bato moko batelemi balobi ke totala soki esala boye mpo soki nzambe boye nzambe osala selon bato wana te elobeli wana te mpo bato balobi bongo fo nabikisa ye mpo naprouve bato nzambe aza nzambe abongo te nzambe aza nzambe abongo te nga mpe natie kondima na nga na faso wana te ke nalamuki kaka ntongo moko na bandi priere nzambe omoni bato balobi confondre te nga nayebi kaka nzambe abikisaka abikisi nayebi kaka nzambe apesaka bomoi ye moko mpe azwaka bomoi ka oyo nayebi yango wana soki alobi abikisa abikisi soki mpe alobi te nalingi nanga kokende midi ya 14 te nazwa kaka azwi na ye kaka azwi na ye kaka akotikala kaka kokontinue nzambe evi mpe kokontinue kaka bato baintredire mpe bakozala kaka nazosala defi na motu te nazolinga mpe nzambe aprouve mpe motu mpe te nde vi oyo nga na ovivre sikoyo esika na tie kondima na nga naozela na nga mpe te ke o paster moko ya griffe aya abondela mpo na nga nabika mpo bato ebele batia kondima na bango na bapaster ya bakono batia kondima na bango na grandeur ya église batia kondima na bango na nombre ya bandimi na kati ya église
nga bongo te naza bien enseigné naza mosunguki mais na makambo ya nzambe naza bien enseigné naza mugu te ya makambo ya nzambe naza yuma te ya makambo ya nzambe nakendaka mpe na loyenge mpe te nabazaka mpe vi na ngai na baprofesi te nabazaka vi na ngai na repentance na koadore nzambe kotambola na sanctification nde esika natie kondima na ngai kie nzambe alingaka bato ya bongo nzambe alingaka bato ya bongo nde esika oyo ngai nasimbi kondima nde esika oyo ngai nazotalela eza ya bato songolo pakala simple bamama simple bato bamonaki kaka video akangi bisaka na ye na etoko akema ngengenge asengi mbongo te asengi ofrandi te amoni ka video esali epasi akema ngengenge alali kuna butu mobimba asengi nzambe nzambe azoyoka azosala nazoyebisa bino soki nafandi boye natemisi mutu nazoloba bozomona nga boye mpo nzambe azoyoka losambo ya bato ebele oyo bazozwa temps ya kosenga mawa na ye ekitelanga nde yango nazotelemisa motu soki ezalaka niveau oyo badokter balobi ya maladi oyo naza nango na nzoto nde nakofanda boye naloba te pendant tout ce temps nakofanda boye naloba te soki nazoloba grâce ya nzambe soki moto aza na kondima te nga moko naza na komindimela amen naza na kondima parce que bato ya cancer stade 4 bazali babika bato ya metastade epanzani bakatela bango mpe bajour baza na bomoi kaka bato bakatelaki bango bajour kaka bato wana bachange maloba yango nabelelaki tanke nazoloba naza nanu na bomoi nzambe azopesa espace mpo toluka solution na bapriere na komela mela oyo sangisa oyo sala oyo eza pamba te parce que nzambe aza na mission bakochange maloba maser rite tozomona donc biso totieka kondima na nzambe na bastisi oyo bozopesa soki oyebi ekasa moko mbuma moko nini moko boye oyo nakoki komela bonjour mama Esther benga ngai nimero na nga deja eza wana na TikTok motu nyonso aza nango oyo alingi kobenga obengi na mama Isabelle mbuma boye tout ango nanumela esalo bien mbuma boye tout ango nanumela nakotuka na komela naza oyo eleki na ndelo nazozwa nyonso bozoloba sala oyo ere kosalanga bien nakoya nango mpe nakobanda mpe kolakisa bato ki omoni nazalaki na cancer de sein stade terminal metastade namelaka boye tala lelo boye bino mpe bomela mpo bobika tokoya nango tosi tokoma famille na TikTok eloko akobomba ezalaka lisu te eloko akobomba ezalaka susu te nakoya nango abitala namelaki oyo tala napakolaki oyo yeki nanga ride aza wana alalaka pongi te ya iza namonaki oyo pakola nao mafuta oyo ya iza namonaki oyo mela nano kisi oyo bato bazokontakte ye bazosombela nga na kosutuka kaka ye
nazosalela nyonso basali opération te balobi eleki déjà niveau ya koopere lokola eza métastade moyen basala opération eza te parce que etamboli ete bato métastade yango na faire comprendre bato nini peut-être na koloba eza lokola oza na cancer na liboko elongo na liboko ekomi na likolo ezwi na likolo mosusu sikoyo so bakati liboko après bakati suli bakokatakata nzoto mobimba te métastase naloba ngo soki na ndenge soki na français nayebi te naoloba ngo na molongo nini epanzani non eza ya kopanzana na nzoto par la grâce de Dieu ate panzani eza yango eloko te eza eloko te nyonso eza possible pa nzambe eza yango eloko te eza eloko te banda na banda basi bayebisanga phrase wana yango bozomona nakipaka yango te bakombo na bango wana eza po ebetanga bakao ekotisanga na dépression ekotisanga na epesanga tension epesanga soki banini mpo koyoka kaka koyoka kaka message ya modèle wana ezobebisa mutu ezobebisa motema ezobebisa makambo nyonso metaki nayokaka bamessage ya bongo ya matoi nayebisaka nzambe esimba motema na nga nzambe ezwa contrôle ya nyonso nzambe oyo mboka nini bayebisaka bato makambo direct farafara boye banda nabotama na nayoka bamessage ya boye te ezalaka kuna nayebaki merci beaucoup merci Dieu nayokaki soki moto azobela babengi nde famille na ye bayebisi ye kita ndeko na bino malade azobela eza na niveau boye me ayeba te mpo togarde ye merci beaucoup Dieu bon mpo togarde ye botyaka bakado ko okonga bakado tapote kopartage live esala bien mo après live soki natali na paypal kuna namona mo eloko babengi famille baexplike bango mpo bagarde quand même motema na yo merci beaucoup ezala na kimia mpo bagarde quand même motema na yo ezala na esengo mpo soki motu mpe azozwa bakisi motema eza na kimia aza na espoir ke akobika mobiko mpe eyaka ke awa babetaka kaka main libre omoni ndenge oza wana eza déjà niveau 4 omoni ndenge oza wana eza métastade omoni ndenge oza wana ekomi na niveau moko boye il faut sala déjà papier soki oza na bomengo soki oza na mbongo soki oza na eloko oyo moto kotikela omoni ndenge oza wana donc bazocuka yo donc bazotindika yo na kufa bazotindika na libulu. Get the fish out, all right? Thank you so much. You're welcome. Ayelina supu ya soso ya poisson poisson basali yango supu oyeka biloko hôpital ezaka un peu compliqué. Eza ngo ya bodobodo boye basali yango basi basala yango mwa mai basali yango nde kilo ya potopoto likolo nango solo ya mbisi na moto abanoze nakokana nango te hôpital moto azozwa kisi ya modele otala biloko bali kopesa ye nzambe ya fufu na ndako oyo mpenza mpo esala neti nini bango bazocuka yo ya anatanda esila moto opangosaka na gra na bango balomba bazocuka yo
po osala susu soki mpe batension soki biloko nini babakisela yo susu bakisi mpona minute oyo yo okomi lokola mwa ligablo na bango moko boye. Okomi lokola mwa ligablo na bango moko boye okotisela bango so bamoni ki na domaine wana eokende neti mwa kobika fo bafungolelo mwa porte mosusu lisusu donc obakisa ta mwa tension obakisa ta mwa estomac donc bilanga kwa mais losambo kaka dernièrement tolalaki kaka tolamuki okomi na sucre okomi diabétique. Merci bino mes amis po kaka tosambelaka tosenga nzambe batempérance mwa badouceur. Merci beaucoup ma chérie, merci vraiment. Nde omona okangi ka motema ozotalaka ye boye wana bokoseli nga to nini namelaka lisusu basikre te oyo tobengaka na kisasa baboisson sucré namelaka susu te voire même bajus naturel oyo nyonso batekaka na bacarton na basupermarché namela yango te. Merci beaucoup mama, merci. Namela yango susu te. Voire même bafruit oyo eza na sucre mingi naliaka yango lisusu te parce que bayebisanga ke soki ozozwa batraitement oyo amen blessing pour éviter sucre mais na plein traitement pour koyebisanga ke nakomi diabétique misala mabe nayebisa bango mbala moko naboyi yango naza nango te e nakozwa mpe traitement nango te parce que makambo oyo epesaka bato sukali nga na biloko epesaka bato sucre nga naliaka yango te sikoyo sucre yango ebotami kaka dans le vide ebotami kaka dans le vide naboya na ndenge tofandi lisolo yango mpe ebetamaka lisusu te ozomona baerreur nayisi bango oyo ya liboso nanu nango nanu esili te na bozweli yango solution te bocreye so mosusu booluka so mosusu wana nakosala yango te nakomela nanga kisi wana te naboyi ti ya korosol namelaka na ngai naboya yango na ndenge lisolo yango elalika bongo naoyoka te ero chaque avant traitement babendaka nga makila avant bapesanga chimie neti boye badozo bazopesanga oyo ya liboso oyo bapremier soin oyo babendaki deya makila eza kuna na labo bazotala nyonso baotala sucre baotala baglobule blanche baotala biloko nyonso oyo esengi batala avant baya kotyanga chignon bametre baza sûr ke naza bien soki batie yango na kosupporte yango donc bazotala nyonso e résultat oyo ekobima nde komona bakoya nango batienga soki ebimi mpe bien te bakolobaki tomoni biloko boyeboye eza na si bavitamine boye na nzoto na yo eza te kende yaka lia biloko boyeboye swati mela bakisi oyo po ezonga soki esili nde oye to mpe sokisi donc lisolo ya diabète. Merci beaucoup, merci ma chérie, merci. Et lelo paye pas les govimba hein ebela cadeau boye mama
Barose ebele boye. Merci beaucoup. Mes amis, beau tapoter, beau tcha bakado. Oh maman abinoti. Bozala kana nga beau tcha bakado machar. Beau tcha bakado machar. Yeah. Yango isolango pe ilala tokoti na procédure mosusu. Dans la minute oyo naza plein traitement. Il y a niveau oyo naza nango. Merci beaucoup maman. Merci à vous. Oh my goodness. Oh ba Rosa combien aux autres ma chérie. Hey. Hey ngai ma chérie. Comment on peut passer à au cadeau ni bateli nga kuna na moni eloko mo epelimi ndako. Bokata ngai te bino bozalaka bongo bokoti ba faux compte bokati ngai boke kobamba nga kuna botika ngai bobamba nanu bato bazosala bamakambo kuna ezanga ntina botika ngai na moto akobamba te nga naaka moto akosambelela nga kosambela mpona nga nzambe asala ngolo. Et place mosusu merci beaucoup. Chapeau me boaki nga na chapeau kutu na mutu nazolinga te mes amis. Bomoko merci beaucoup. Mutu otia nanga barose ebele kombo noko prononce ngo pasi na munoko ekomi nango kilo oyo na kombo pasi bongo nako ko prononcer te mais merci beaucoup nzamba pambo. Ya nakomi bien na ngolo ya Nzambe. Merci beaucoup Maggie. Merci beaucoup Bernadette. Na minute oyo naza plein traitement. Plein traitement. Naza na kati ya traitement ya niveau oyo. Naza na kanguka déjà na télécharge. Merci beaucoup pour la casque. Na minute oyo naza na plein traitement ya niveau oyo toza nango awa ya ba spécialiste te ya niveau oyo eza awa. Merci beaucoup, mettez les cadeaux s'il vous plaît. Ya niveau oyo eza awa naza nanu na niveau wana namoni oh my goodness. Ni yango ekomeli tableau na ngai yo baosignale live. Mes amis botapote babandi soki kosignale live soki nini awa nazomona bokoma good life. Donc na niveau oyo bomona ya normal eza ya ba spécialiste te. Eza ya traitement normal bongo basaki examen bazwi maladi bazopesa kisi oyo esimbi te bachanger oyo esimbi te bachanger oyo esimbi te bachanger. Donc naza na niveau wana e soki hôpital eyebisi yo moko ke omoni na ba niveau kuna ya Boston ezalaka pe na bakisi mosusu omona ebimi nanu batribue yango te nanu batinditindi yango bisika misusu te. Merci beaucoup. Mais soki oke kuna omona pe bakoki kopesa yo bakisi wana soki hôpital elobi bongo c'est qui eza na niveau ya traitement par traitement. Ozomona donc yango omonaki nasengaki ke tanki naza nanu bosunga ngai toluka ndeni ya changer niveau ya traitement
ya changer niveau ya traitement nde naza boye nanga ntongo nalie te nyonso ya traitement na nzala parce que moko nazotosa kaka makambo baide nyonso bato bazopesa moto mosusu alobi zwaka yango na eta ya jeune esala bien mpo ekota mpenza na nzoto mpo ekende kotumba virus na mosusu oyo te liaka biloko moko liaka lourd ndeko leki nanga azokomaka awa ozali ntango na riti yo oswanisa bato bazokoma awa korepondre bato ya commentaire te mama nga kutu naotala boye naomona nanga makambo aokoma te ye omona ngo kolanda bango te ndako olalaka te moyeba esika mai etangaka eza te ndako olala te nkola mbula moyeba esika mai etangaka eza te kolanda bato nyonso bazokomakoma na se wana te nana aza na nga ya traitement chimie eza lourd bon choix eza te mwa supu oyo nalia kaka Sorry mes amis, désolé. Ah, nazomona on dirait bazokomelanga na WhatsApp mes amis. Bozelanga tala na WhatsApp. Si, merci papa Nzo. Zamba pambola zongisa ebele akanisela yo ata mokolo moko te maladi ata ya baje ekota na ndako no te a cause acte oyo osali. Merci beaucoup papa Nzu, merci vraiment, merci Nzamba pambola couple na bino. Eugénie merci beaucoup, maman Eugénie merci, Nzamba batela bino pesa wine mbote merci. Numéro nangeza plus 1 207 405 90 21. Nakoki merci beaucoup. Nakokoli yango te sola mbisi nayebi te ezalaka traitement ya modèle nini kolia epona basolo mwasi azemba kosa sola parfum ozopona parfum nini mafuta nini litungulu nini na ndako parfum ya ndako nini fobocha savon nini donc ozokima cuisine ozokima douche ozokima donc biloko kopona tala mbisi nasengi natie na munoko bosoki kaka na meki komela telefone ekosote nakosanza bokozala na ide te eboyi jamais nakolia supu ya mbisi oyo mpona garder live eleka te eboyi solo nango deja ndenge naboyaki esimba te. Merci beaucoup Anna, merci eleka te nde nasukaki wapi. Numéro nango eza plus 1 207 405 90 21. So boki na ba vidéo nanga kuna bomona na loba ba numéro nanga kuna. Merci Anna, merci. Merci. Merci Anna 04, merci ma chérie. Numéro nanga yango wana Rebecca komi. Donc soki hôpital balobiki eza pe na bakisi mosusu oyo nanu bapanzi yango te. Oyo nanu peut-être
Merci beaucoup, Marie. Bah. Ole natala ba message ya bato ngala ko motalaka ya riti po aswana kuna ti wana leki na ngai na mbula na butu nyonso na kobenga taza ya kolemba azoya kaka ezokolia nini nasombelo nini mwa bafui ake Queens and Kings. Queens and Kings. Pouvez-vous briller, croyez en vos rêves. Avec Mama Kimia Sarah, on apprend, on grandit. Avec Mama Kimia Sarah, ensemble on réussit. Queens and Kings. Je suis Mama Kimia Sarah et je vous souhaite la bienvenue sur ma chaîne. Ici nous parlons d'actualité, d'entrepreneuriat, de lifestyle, de relations et de développement personnel. Nous partageons des analyses intelligentes, des conseils pratiques et des réflexions qui inspirent à avancer avec confiance. Que vous soyez à la recherche de motivation, d'inspiration ou d'une nouvelle perspective sur la vie, vous êtes